tolikambo yo très très au sérieux. Panza sango sensibiliser bato, conscientiser bato. Hygiène ezali très important. Et sengeli premièrement to sukolaka maboko na savon plusieurs fois tango ebele tango nyonso pendant toute la journée. To éviter kopesa na kambote na maboko. To éviter ba collade, ba bisou, ba câlin. Et puis soko lingi ko tousse ndenge to lobaka na lingala koko solo. Il faut ko sala yango na coude. Ko luka kozala na désinfectant na yo. Ata ya mukota mbolaka nango na poche. Nanda kozala na désinfectant air nyonso. Sukola maboko ko désinfecter biloko. Bandeko na ngai, pandémie oyo coronavirus eza blague te. Ezali blague te bandeko msusu bazomona ngo lokolo ezali maseki, ezali maseki te. Wana ezalaki message na ngai ndeko na bino, Jibempiana, papa chéri motopamba l'esclave de Dieu. Que Dieu nous bénisse. Et qu'il bénisse la République démocratique.